Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kikole kukongo ya mwenikyo. Inayatela mani mumbanje. Munguluza kanda ya Kongo. Munguluza kanda ya Kongo. Vita kukongo ya mwenikyo. Inayatela mani mumbanje. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kiaje kukongo ya mwenikyo. Inayatela mani mumbanje. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe ya mwenikyo. Inayatela mani mumbanje. Musoma tende kukongo. Musoma tende kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi mama batata bandeko barandi ya Kongo bololo kumbwame bundu dia Kongo bisona tuyina tukana popo na lelo mama batata bandeko barandi ya Kongo bololo lelo ezali ya solo penda tuka mukolo mwa misato ya poso mukolo mwa zomi na mwambi ya sanza misato mobo ya koto mibale na tuku mibale bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tukumi bale na misato. Alors mama batata bandeko topesi bino banso bayenge balo sako pe bambote na bino banso ezali wa bino molobeli utabo pele bobala elingi koloba malamu koloba. Alors mama batata bandeko tuye lelo tukoka solo pena tuka ko solo la pe topesa bino ya solo pena bomo mesano basango bama batata bandeko ya mboka ya bakoko na biso basango ya mboka bakoko na biso bama batata bandeko oyo tokopesa bino nano mokolo mwa lelo ezali na likambo etali solo pena tuka arrivé massive ya ressortissant burundais na kati na eteni ya mabele ya baimboka ya Kivu. Alors, ba ressortissant burundais bakati frontière bakoti solo pena na mabele ya bakoko ya bakivusien en milliers ba mama batata bandeko. Alors donc nana facilité bango tâche. Nana facilité bango tâche wana pona ete bakoka kokota solo pena na mabele ya bandeko na biso ya Kivu pona koya ko envoyer le bango. Donc il y a la complicité là-dessus, il y a arrivée massive, il y a ressortissant ya Burundi bama batata bandeko. Donc voilà,
information ya liboso tokopesa bino yango wana. Information ya mibale tokopesa bino bama batata bandeko balandi ya Congo bololo ezali solo penda na likambo etali milulu ezali kolengelama ya le grand maître Nemanda Semi, président de la République fédérale du Congo, oyo solo penda azali kofete milulu na ye ya 70e anniversaire ya mbotama na ye. Donc bama batata bandeko mokonzi ya Afrique centrale Nemanda Semi ou azali chef saint de l'Afrique centrale de la race bantou azali kofete 70e anniversaire na ye. Alors na esika wana parti politico-religieux Bundu ya Congo ekozalobela présent pour accompagner anniversaire ya Ntumwa na Nzambe, l'ancien député bama batata bandeko, le chef saint de l'Afrique centrale. Alors milulu ekosalema yango wana esengeli bandeko bokoka kozala ebele na tango wana bama batata bandeko bino bato bozali sur place na Kinshasa. Alors pour la bandeko bazali na mboka bapaya esengeli ko souhaiter solo pena le grand maître de Nemanda Semi bon anniversaire pe kotindele ba cadeau d'anniversaire. Yango wana en tout cas balobi que la charité bien ordonnée commence par soi-même. Yango wana esengeli baoyo nyonso bazali na kati na Bundu ya Congo bakoka solo pena en tout cas ko tinda cadeau d'anniversaire. Olinga ye te esengeli kosala geste ya kotinda cadeau d'anniversaire mwa contribution na yo pona participation na yo na kati na anniversaire ya le grand maître Nemanda Semi Ntumwa na Nzambe. Yango wana bama batata bandeko tozali obele kobelela na baimboka nyonso oyo badingi kotinda mwa cadeau na bango solo penda epai ya Mbuta Lukombo oyo azali solo pena en tout cas garde du corps personnel ya Nemanda Semi. Okoki consulter WhatsApp na ye osengi contact pona kotinda mwa masungi na yo solo pena na numéro oyo 00243 89 727 84 64. Wana ezali numéro ya WhatsApp oyo okoki solo pena en tout cas kotinda mwa lisungi na yo, kotinda mwa cotisation na yo, kotinda mwa cadeau d'anniversaire na yo bama batata bandeko. Numéro ya simple okoki ko composer 00243 81 19 021 24. On ezali numéro simple oyo okoki ko contacter soko monike okoki na WhatsApp te ko contacter pe na numéro wana deux numéros ya wana. Voilà bama batata bandeko, geste na bino ezali solo penda ko encourager pe ko pesa solo penda Ntumwa na Nzambe nguya pona kobunda bitumba oyo aye na yango ezali makasi mingi. Alors esengeli tozana bomoko pona ete toko kobunda bitumba oyo pe potoko kakozwa elonga. Bolembisi bama batata bandeko, alors na yango milulu ya anniversaire ya 70e anniversaire le grand maître Nemanda Semi ekosalema le 24 pambate mbotama na ye ezali le 24 mars 1900, je veux dire 1950. Alors donc le 24 mars 2020 ezali solo pendant 70e anniversaire. Alors esengeli bama batata bandeko tolakisa ye bolingo na biso bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors na préparatif ya anniversaire wana ezali kosalema tozwi banungunungu baoyo baza kokonza mboka illégalement, baoyo bayebi kotambwisa mboka te, baoyo bazali baventurier na kati ya mboka na biso, bango baza kosala mwa ba démarche ya nungunungu mpona koempêcher dit événement wana. Mais alors ekozala vraiment
une forte provocation bama batata bandeko. Pambate IDPS a fêté qui 37e anniversaire na ye na stade de martyr. Motomoko empêchaki IDPS a fêté 37e anniversaire na ye na kati ya Kinshasa azalaki te. Tout le monde a suivi et tout le monde a regardé. Parce que moto surtout azali libre ya ko fêter anniversaire na ye na kati ya mboka. Alors donc toujours kama nungu na kati na mboka ete na anniversaire ya le grand maître de Mandansemi ekoka kosalema te. D'abord baza kotia mwa pot de banane na kotindaka moto babengi Bemba pona ete yepe asala meeting na Sainte-Thérèse epai wapi ne Mandansemi akofete 70e anniversaire na ye. C'est ça le pot de banane. Tolobelaki yango awa tobelelaki Monsieur Bemba ete akoka kos'incliner na volonté ya baoccupant te. Bama batata bango. Alors donc baloki ya Congo bazo be kolemba te. Bango wana lisusu baza kosala mwa nungu tozoyoka et que anniversaire wana ekoka kozana reçu te. Bomonaki dernièrement baye kokosa makambo etali solo pena en tout cas coronavirus. Tout simplement dans le cadre ya ko décourager bande ko na biso pona ete bakenda na anniversaire wana ya 70e anniversaire le grand maître de Mandansemi te. Babanga baloba ke non bon coronavirus ekomi na kati na Congo moyen tokenda na batu pome ezali te bango mpe bazwa raison ke non lokola corona ezali na kati ya mboka alors moyen ya kosalaka ba rassemblement ezali te. Alors ils préparent toujours les mensonges bama batata bandeko. Alors yango wana nazali kobelela na baimboka ete ezali lokuta monene. Bomonaki moto oyo balobaki kauti ki France azali ressortissant congolais, donc français d'origine congolaise, et qui azalaki na virus ya coronavirus bama batata bandeko. Alors donc bakangi ye batie na hôpital ya bachinois ki azali na coronavirus. Boyokaki na émission ya bosolo na politique na kombo ya lokuta ya bapaya oyo moto mobimbo ke na kozwa kombo Israël, mon cher ami, c'est vraiment la foutaise hein? Oyo epai wapi ye azwaki solo pena en tout cas courage ya kointerview solo pena en tout cas ndeko na biso wana boyokaki ndenge abandaki kolela kino ye aza na makambo wana te. Mais tellement que bakongolais mpe bazalaka na bango devant mbongo mpenza bazalaka na bango na nguya te lokola bapesi ye promesse ke no bakopesa yo mwa quelque chose mpo tozoluka tobenda mosolo solo mpenza oyo na organisation mondiale de la santé. Alors acharge maloba otala asali komi kosala publicité ke no tala bapesi ye place donc aza na virus ya coronavirus etc. Bama batata bandeko a changé maloba parce que bapesi promesse que bakopesa ye pe ya indambo ya mosolo. Voilà les Congolais comment est-ce qu'ils vont de leur pays likolo ya mbongo bama batata bandeko. Alors donc nyonso wana ezali nini pona ko intoxiquer le peuple congolais ete bango pe bazwa raison ete non lokola coronavirus ezali rassemblement ya plus de 50 personnes ekoka kozala te. Alors bandeko na nga naza koyebisa bino eza lokuta monene. Bolandaki Dr Kayembe. Dr Kayembe alobi virus ya coronavirus ekoki ko résister te na chaleur oyo ezali na Congo. Ekoki ko résister te. C'est un docteur pas déclaré yango. Sikoyo nakanisi hypothèse na bango ya koya kokosa ete ba introduit virus ya corona na kati ya mboka nakanisi ekoi na mai. Et président ya Chine na kombo ya kombo na ina nyawa bande to kana kombo na kombo na ezali Jinping hein Jinping yazali donc hein
mokonzi yaba chinois Xi Jinping. Hein? Jinping azali président ba chinois. Yo kande ngalobi, ya lobi boy. Alobi Xi Jinping affirme que le coronavirus est irrésistible en Afrique en raison de la chaleur. Allez pour accompagner déclaration à Dr Kayembe. Xi Jinping à lobby, il déclare à lobby que, en tout cas, coronavirus est coquille jamais qu'on vivre na kati Afrique parce que mort za makasi. Xi Jinping déclare l'Afrique est le continent qui ne sera jamais affecté par le coronavirus en raison de la chaleur qui s'y trouve. De nombreuses recherches démontrent que l'Afrique ne sera jamais touchée par le coronavirus sur le fait que la chaleur s'y trouve. Je trouve que Dieu habite en Afrique et je veux aussi devenir africain. Je veux que ce message soit partagé dans le monde entier pour montrer que l'Afrique est bénie. Voilà, Bama Batatabanda. Président chinois, comme a dit Jinping, a l'obéité. Afrique, Kachopa, ezali continent oyo ekozala jamais affecté na coronavirus. Pona nini parce que moto ezali makasi kuna na kati ya continent na biso. Ba recherche belo bango basali eza kolakisa ete Afrique ekozala jamais touché na coronavirus. Pambate moto eleki makasi na bamboka na biso ya mawata bando. Yango alobi ke en tout cas azali penza komona ete Nzambe avandaka na kati na Katiopa na Afrique. Et ye moko alobi ete ye pe alingi akoka kokoma africain. Alingi ete message oyo ekoka kokomela bana nyonso ya Katiopa, bana nyonso ya Afrique bama batata bande baladi ya Congo bololo. Alors donc bande kuna biso bazana mboka mokonzi Kinshasa tala bato oyo baza ko vivre na chantage, baza ko vivre na ba intimidation, baza ko gouverner na lokuta parce que nyonso be lokuta bazo tambusa mboko be na lokuta bama batata bande. Lokuta na lokuta. Dr Kayembe lobi virus wana ko résister na kati mboka na biso te. Alors tala ba magui ya ministre ya santé pona ko abenda mosolo ya Organisation mondiale de la santé accueilli pour corrompre un ressortissant français d'origine congolaise pour aya kondima lokuta wana pour ba bénéficier misolo bama batata bande ko bana lisanga. C'est la honte de la République. Nyonso tobe lokuta na lokuta. Nous devons mettre fin na lokuta ya bato bazali ko konza mboka na biso bama batata bande ko balandi ya Congo bolo. Les mensonges, les mensonges. Et d'ailleurs, bakosa kobe ba bizengi bama batata bande. Yango tozali ko exhorter bino ba imboka bana somi ya mboka ya Congo. N'ayez pas peur. Il n'y a pas coronavirus à Kinshasa ni en République démocratique du Congo. Allez massivement dans l'anniversaire le grand maître de Mwanda Nsemi. Boken. Tant que bango basala ki anniversaire na bango ya 37e anniversaire IDPS, ils n'ont pas parlé de coronavirus. Ils n'ont pas parlé d'Ebola. Et pourtant, on attend qu'on appelle Ebola les oreillers. Ba lobby et comme Ebola te. Ba ma batata bando. Bomoni bato ndinga basa ko tamba na lokuta. Waya. Cette fois-ci bokolonga te. Ba ma batata bando ko bana lisanga atimati. Alors donc, bana mboka ya Congo allez massivement en masse l'anniversaire à les grands maîtres de Mwanda Nsemi. Je vous exhorte tous, Bangala, Baluba, Bamongo, Bakongo, Bakatangue, Baswahili en général, Batetela, tous ensemble, aller dans l'anniversaire et à les grands maîtres de Mwanda Nsemi, car il est le seul et unique dirigeant, leader, Oyo, à sauver Bissou dans nos phrases Oyo Congo et Koti Bama Batata Bandeko. Voilà en gros, Maïe, na koka ki solo en tout cas, kopesa concernant
likambo etali coronavirus bama batata bandeko toleki solo pena tuka parce que toza na Congo dieto awa na mesa awa mama batata bandeko po tokoka solo pena tuka kopesa na baimboka. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo na kati ya likambo etali solo pena anniversaire le grand maître de Mandansemi to mekana no kolimbola na baimboka. Pourquoi le grand maître de Mandansemi azali solo pena en tout cas ko préparer anniversaire na ye mama batata bandeko to kokana no kotanga na bokebi nyonso bama batata bandeko. Donc voilà, vous kotanga na Congo dieto 4330 la fête du 70e anniversaire de la naissance de Mandansemi. Pourquoi cette fête? Pourquoi les grands maîtres de Mandansemi, tout Mandanzambe, azali ko célébrer fête qui a 70e anniversaire na ye? Eh ben, une guerre a éclaté à Kinshasa où les colons belges ont voulu arrêter Fumukimbangu. Le grand seigneur a fui et est allé se réfugier à Luozi. Vous voyez, Nathan Tozali Kokonzamanaba, terroriste belge, guerre bitumba ebima kisolopena ebima kan mboka mkonji Kinshasa. Et puis, ba colons, ba terroristes belges wana, balukaka par tous les moyens pour être bako kokanga Fumukimbangu. Alors donc, Fumukimbangu akimaki. Pour alinga ite bako kokanga. Akei ko bomba masolo pena na Luozi. Le calme est revenu, Fumukimbangu a quitté Luozi, il est passé en Bazasanda, où il a annoncé au Ngunza des politiciens teintés de la spiritualité qu'il sera bientôt arrêté et relégué très loin du Bas-Congo, c'est-à-dire du Congo central. Donc, tango Fumukimbangu a quelque se réfugier dans Luozi, a zélité kimie kokakokomba, Fumukimbangu a longwe na Luozi. Aye koleka solo pena tuka na Bazasanda et pai wapi ayaka ko annoncer na bangunza, c'est-à-dire ba politiciens ou bazali na bonzambe na kati na bango que alobi na bango alobi karate bako kangangai pe bako tindanga musika na Congo central na Congo ya kati musika na Congo central. Bako kangangai, bako tindanga musika na Congo central. Mais que Dieu Tout-Puissant a promis d'envoyer un autre messager de Dieu, qui sera un grand logis, un instructeur et un homme de science, qui va écrire la Bible du Congo, les Makongo, les Makaba et les Kodi Diamoyo, la loi sacrée. Ngai bako tindanga musika, musika na Congo central, na Congo de Akati, kasi nzambe ya pungu tulendo, solo penda, apese la kaiti akotinda, message mususu ya tata nzambe ya pungu tulendo, oyo akozala solo penda tuka molakisi monene, bama batata bandeko balandi ya Congo, bololo, akozala solo penda moto na bwanya, moto na mayele, oye pawapi akokoma mokanda mosantu ya biso baindo oto benge Makongo Makaba pe solo pena tuka mobeko mosantu oto bengi Kodi Diamoyo. Puis il retourna en Kamba où il fit arrêter et envoyer à la prison de Kasapa à Lubumbashi au Katanga où il est mort le 12 octobre 1951. Nasima na yango, tango abikola kinde ngwana bama batata bandeko ete longi akoya, alors aiko kende kozonga na Kamba.
epai wapi bayaka kokanga ye pe batindi ye na lobwako ya Kasapa na Lubumbashi na Katanga, epai wapi ye ayaka kotika biso na mokili oyo mokolo mazomi na mibale ya sanza ya zomi mobu ya koto mibale mobu ya koto moko na kama libwa na tuku mitano na moko. Le messager de Dieu qui devrait venir poursuivre la mission de Fumu Kimbangu devrait naître une année avant sa mort, la mort de Fumu Kimbangu. Motinda miatata nzambe apungu tulendo oyo bapobetaki te akoya mpona ete akoba mosala mwa Fumu Kimbangu esengelaka koka kobotama donc mbula moko liboso ete Fumu Kimbangu akoka kotika mokili oyo. Ce grand messager de Dieu, ce Rabbi Selong est né le 24 mars 1950. Un ange a interdit à Papa Semi et Yaya Mpolo-Ngimbi de faire connaître cette date au monde. Messager wana ya monene, mutindami wana ya monene, ya tata nzambe apungu tulendo, Rabbi wana, longi wana abutamaki mokolo mwa tuku mibale na mine ya sanza misatu mobu ya koto moko na kama libwa na tuku mitano. Yango wana tuka nzelu ya nzambe apungu tulendo apekisaka solo pena na Papa Semi na Yaya Mpolo-Ngimbi bakoka koyebisa mokolo oyo ye abotamaki te. Cela sera fait seulement une fois que ce tout moi devrait devenir plutôt grand, que le Seigneur Kabaeza Pungu va le bénir et lui donner l'ordre de sauver l'Afrique centrale du joug de l'Occident. Le Seigneur Kabaeza Pungu, alias le Seigneur Sabaote, le commandant en chef de l'armée céleste, l'a fait au cours de ce mois. Yangowan, ezalaki ete date wana ekoka koyebana te na publike bamama batata bandeko esengalaki ekoka solo mpenza kozela une fois ke ntumwa wana akomi solo mpenza monene epai wapi en tout cas mfumu wa ndungunu Seigneur Kabaeza Pungu akopambola ye pe akopesa ye ndingisa ya kokamba kachopa ya kati oyo ezali kokonza masolo pena tuka na bapaya. Alors donc le Seigneur Kabaeza Pungu, donc alias le Seigneur Sabaote Mandongono, ou azali commandant en chef mokonzi ya mapinga mokili ya molimo, asalaki yango deja na mwa outaki koleka bamama batata bandeko. Boyebaki yango ete Fumu Mwanda Nsemi annonçaki solo pena tuka mission na ye oyo Fuma Ndongono. Donc le Seigneur Sabaote mokonzi ya mapinga aordonnaki apesaki na ye akoka solo pena kosala. Ainsi, on peut maintenant divulguer sa vraie date de naissance, qui est le 24 mars 1950. Ainsi, le 24 mars 2020, prochain, ça sera le 70e anniversaire de la naissance de Mwanda Nsemi. Et Yangowana, Sikoyo, et Sengeliete, en tout cas, Ntumwa na Nzambe, akoka solo penda ko bimisa date ya mbotama na ye, o ezali solo penda mokolo matuku mibale na mine isanza misatu mobo ya koto moko na kama libwa na tuku mitano. Yango wana mokolo matuku mibale na mine isanza misatu mobo ya koto mibale na tuku mibale o ezali koya ekozala solo penda tuka mbotama ya Mwanda Nsemi o ya kofete solo penda tuka 70e anniversaire ya mbotama na yeba mama tata bandeko. Une grande fête d'anniversaire sera organisée à Sainte-Thérèse en Chili pour remercier Tata Nzambe Apungu, Dieu le Père Tout-Puissant.
Pour remercier Fumu Wamba wa Upungu Tulendo, qui est l'ange de la race noire. Yamwana fête monene ko salema, mi lulu minene ko salema. Solo pena en tout cas, pona ko pesa matundu na tata nzambe Apungu Tulendo, pona ko pesa matundu solo pena en tout cas na tata nzambe Apungu Tulendo. Pona ko pesa matundu solo pena na wamba de Apungu Tulendo, ou azali solo pena en tout cas mokambi monene ya baimboka ya race noire. Alors yango bilulu yango ko salema solo pena en tout cas na Sainte-Thérèse na njili bama batata bandeko tina na yango ezali pona ko remercier ko pesa matondo solo pena na tata nzambe Apungu Tulendo balandi ya Congo Bololo. Pour remercier Manizaka, qui est le seigneur de la planète Terre, de la planète Jupiter, qui était dans le passé les messagers de Dieu. Yamwana pona kopesa matondo na Manizaka, ou azali solo penda mukonzi ya mabele ya Jupiter, uyo azalaki solo penda na tango ya kalakala, motinda mimonene ya tata nzambe Apungu Tulendo. Pour remercier Fumumanda Congo, qui est l'archange, qui est le roi spirituel de l'Afrique centrale, le grand pays fédéral des Bantous de l'Afrique centrale. Ezali pona ko pesa matondo solo pena en tout cas na Fumumanda Congo, ou azali solo pena en tout cas mokonzi monene ya mokili ya molimo pona bana somi ya mboka ya Congo, bana somi ya mboka ya Katiopa ya kati, ou ezali mboka monene ya race Bantou, bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Donc voilà, tina yako ya anniversaire wana ezali pona kopesa matondo bama batata bandeko balandi sanga atimanti. Pour remercier Nemokulu Toto, qui est le génie de la planète Terre, donc le Dieu de la planète Terre tout entière. Nemokulu Toto, Bikalusa Kumunu, Loi Batata Pungu Tulendo, Loi Sikila Muyandi. Ezali pona kopesa matondo solo pena en tout cas na Nemokulu Toto, oyo azali solo pena en tout cas génie monene ya mabele oyo. Donc mokonzi na mabele oyo bama batata bandeko, donc yazali nzambe ya mabele oyo mobimba, mabele nyonso oyo ya planète Terre oyo bama batata bandeko. Le 24 mars 2020, dès que Demandasemi arrive à Sainte-Thérèse, en Djili, la chorale de Bundu dia Congo entonnera à haute voix l'hymne où l'on évoque Tata Nzambe Apungu, Fumu Wamba, Manizaka, Fumumanda Congo et Nemokulu Toto pour attirer leur attention sur la misère de la race noire sur la planète Terre. Tata Talampasi Zakanda Diandombe Munza Ingeta Ibobo. Ezali ya solo pena en tout cas pona kopesa matondo na baoyo nyonso. Mokolo matuku mibale na mine ya sanza misatu moko akoto mibale na tuku mibale. Ezali solo pena date monene bama batata bandeko. Deke ne mwanda semi akokoma solo pena na tukana Sainte-Thérèse en Djili. Alors balanga nzembo ya Bundu dia Congo bako yemba solo pena na tukana mungongo makasi ime ya pona ko invoquer Tata Nzambe Apungu Tulendo, pona ko invoquer Fumu Wamba, Manizaka, Fumu Mwanda Congo et Nemokulu Toto, pona ko attirer bama batata bandeko attention ya bango na misère ya race noire ezali komona pasi na kati na mokili oyo bama batata bandeko. Race noire ezali komona pasi esenge ko invoquer bango
pona ko attirer ba attention na bango ba ma batata bandeko. Alors tata etala mpasi za kanda dia ndombe munza ingeta ibobo ibo. Tala tina ya anniversaire oyo wana ekosalema mama tata bandeko pona kopesa matondo na bakolo mokili oyo mama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Tala epai wapi tokozala na esengo pamba te tokoinvoke ba oyo batinda biso na kati ya mokili oyo bamama batata bandeko. Alors tentative nyonso oyo ya koempêcher donc fête ya anniversaire wana, alors boye bango bino bato boko tenter ko empêcher yango, alors donc boko attirer ba malédiction na kati na bino, boko attirer solo pena en tout cas futi na bino na kati ya mboka wana. Voilà mama batata bandeko balandi ya Congo Bololo oyo wana ezalaki Congo dieto 4330 tina ya fête ya anniversaire ya le grand maître de Mwandansemi oyo ya kosalema oyo kosalema le 24 mars pona kopesa matondo na bakolo mokili oyo baba batata bandeko. Fête kitoko pona bayimboka pona race noire. Tokei na Congo dieto ya suka mama batata bandeko pona kosukisa solo pena mama batata bandeko. Congo dieto oyo ezali kolobela likambo etali Bundu dia Congo. Toyo kanano awa na bokebi nyonso mama batata bandeko. Tozo solobe na malembe nyonso pona ete ekokokotela bayimboka malamu. Bundu dia Congo annonce à tous que sur ce site sera construit le grand Zimbabwe de Kinshasa. Donc Bundu dia Congo aza ko annoncer na bayimboka nyonso ete esenge boko akoyeba ba site nyonso tu na ye akotonga solo pena en tout cas ba mazikwa, c'est-à-dire akotonga solo pena ba grand Zimbabwe esika oyo bayimboka bakokenda kosambela. D'après la constitution de Lualaba confectionnée par le peuple congolais en conférence, Kinshasa, Léopoldville est la capitale du Congo. Kinshasa est le Congo, plutôt est la capitale du Congo central, je veux dire. Le pays des Bakongo, puisque les Baumbu et les Bateke sont des Bakongo. D'après Mobeko Likonzi ya Lualaba, oyo esalemaka solo pena na baimboka, na bana somi ya mboka ya Congo, na conférence wana, balobaki ete Kinshasa, donc Léopoldville, na etango ya kala, ezali capitale ya Congo central, ya Congo ya kati. Congo ya kati ezali mboka ya Bakongo, puisque Baumbu na Bateke bazali Bakongo. Et Zimbabwe est un véhicule très important de la culture Congo. C'est sur ce site que sera construit le grand Zimbabwe de Kinshasa. Vous voyez, bangote, Zimbabwe ezali motuka monene oyo ekotambusa bokoko ya Congo. Eza na kati ekozala na kati ya bisika wana oyo epa wapi, donc na Kinshasa wana bakotonga solo pena en tout cas esika ya kosambela monene pona baimboka, donc babengi yango Zimbabwe. Ainsi, Bundu dia Congo demande à tous ceux qui occupent anarchiquement ce site d'évacuer ce site immédiatement. Arrêtez la construction de vos maisons sur ce site de temple Congo, s'il vous plaît. Alors donc, le grand maître de Mwandansemi alobi, Bundu dia Congo esengi na bato nyonso oyo baza ko occuper anarchiquement na lolenge ya moyibi esika wana bakoka kolongwa sika oyo, batika kotonga bandako na bango na esika wana, pamba te esika wana ezali esika oyo bakotonga Zimbabwe temple ya baindo, botika kotonga na esika wana, pamba te ezali ya bino te. Allez construire votre maison chez vous, dans votre province d'origine. Car tout le monde ne doit pas quitter sa province d'origine pour venir s'entasser sur la terre de Bakongo au Congo central. C'est anormal.
esengeli bokenda kotonga na province d'origine na bino bandeko. Bato na bato baza na province d'origine na bango. Be bino boza kokima province d'origine na bino, olie botonga kuna, province d'origine na bino eza kokoma solo pena en tout cas zamba, alors nani akotongela bino baimboka. Esengeli bokenda kotonga pa na bino. Na province d'origine na bino. Pamba te, soki moto yo surtout akoya kaka po ete aya kotonga awa akima province d'origine na ye aya kotonga kosantase na mabele ya bakongo na Congo central ezali penda normal ete bamama tata bana. Tozwa par exemple Mokia atongi bandako ebele na Kinshasa me kenda na Bumba atongi ndako moko te, kenda na Equateur na nini na source na Mbandaka atongi ndako moko te, na Lisala atongi ndako moko te, me atongo be na Kinshasa avant de kaka na Kinshasa, c'est-à-dire Bumba apesi moko. Zwa moto babengi sokoko oyo bandeko batasa elaka ye publicité awa oyo aza kofinanse ole afinanse esika aza na mbongo afinanse esika oyo komba ezali esika moto azobunda bitumba malamu afinanse par de Mwanda Semi po ete tango tokangoli Congo akoyeba koinstale donc capitaux na ye na kati ya mboka yaza kofinanse donc une distraction pure et simple baba tata bandeko. Donc ole atonga na kati ya mboka na ye na chose na Équateur na Mbandaka non aza kotonga ye. Ce qui a dit bama batata bandeko ala lisanga timoti. En même temps Mbandaka est comme un gros village. La République démocratique du Congo est très grande avec toutes ces provinces, Congo central, Kasaï, Équateur, Kivu et Boyoma. Mais si tout le monde quitte sa province d'origine pour venir s'entasser au Congo central, qui est la petite province de la République démocratique du Congo, et la République démocratique du Congo deviendra une petite république qui a des Ingetaï Boboibo. Et c'est quand même la République démocratique du Congo est à mon aîné. Bama batata bandeko. Na ba province na yango ibele bama batata bandeko. Ba province na yango lokola ba Congo central, Kasai, Équateur, Kivu, Boyoma. Kasi soki moto yo surtout akotika ba province na d'origine. Boye kosantanse na Congo ya kati. Oyo ezali ma province moke na kati ya République démocratique du Congo. Alors on attend la République démocratique du Congo et kokoma République moko ya moke. Bama batata bandeko ezali mawa mingi. Mais toko comme ça la République démocratique du Congo monene ndenge nini tango biso bato toza na mwa mosolo toza kotonga na bisika na biso touta. Mais tala mito ya bandeko baza ko comprendre loko moko te ils pensent que Kinshasa égale la République démocratique du Congo. Qui a dit na ba ignorant dangereux boy bama batata bandeko. Et tala moto oyo azali kopesa bino solo penda kwa pe mayele bokoka koyeba kotonge pa na bino pamba te et pa na bino ezali kokoma zamba. Kotonga ba école, ba université, botia ba entreprise, pona ete ba imboko bazali sur place ba misala, mais bino boza kokima ba mbororo bazali ko occuper, ba burundais bangwana bomoni baza koya na kati na Kivu pona ko récupérer mabele parce que bino bozo mon importance à mabele te, bozo mon importance à mabele de na Kinshasa na Congo central. Ba koloba na bino monoko nini po boyoka. Chacun doit se lever pour défendre sa terre ancestrale. Il est temps. Alors, malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Voilà, maman, batata bande balandi à Congo bololo. Maï oyo na memela kibino soro en tout cas na poko na lelo yangwana maman batata bande ko donc Tozela. Solo pendant anniversaire mon ami. Il y a 70e anniversaire, les grands maîtres ne m'ont dansé. Alors, tout le monde a se préparé en conséquence. Bon anniversaire, wana mama tataba deko, bon partager Congo bololo oyo, pour n'être ba imboka, ba yeba été anniversaire mon ami ezali ko salema solo pendant en tout cas na boka mukonje. Kinshasa, ya tout mwana zambe ne m'ont dansé ba mama tataba deko balandi ya Congo bololo. Maintenant, mingi na bino banso oyo bolandi biso
wana en tout cas tokutana bino mbala ya nsima bomo mesano bamama batata bandeko si Congo obololo ezalaki ya bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse les Mandansemi et bénisse la République du Congo.